Mbote mingi na balandi émission na biso Apik musique auto zalaka na bino chaque jour pour na représenter en kasi pour na ngala mokolo lelo na plateau na ngana ya mbeli bino moko ya ba porte parole ya héritier watanable o avandi na Selemba ou kombo na Yesha ba 5 précisément na Tokyo toza na Selemba ou na Sebeko Selemba ou na kopesa maloba po na bino ba oboye biete à se représenter pour boye baye lisusu malam. Bonjour Ndeko. Bonjour. Na balandi na biso ba yebi yote baza na posa baye bayo ozanani azali porte-parole héritier Watanabe na niveau ya commune na Selemba précisément Tokyo Japon donc mutu alobela ke héritier Watanabe na mabele oyo ezanga yo shaba 5 ezaka yo mais Selemba wa munene to komona pe na bisika mususu mona pe na quartier mususu pe lo mususu pe bomba mana sima opso to yebi te zali est-ce que ozaka yo moko na Selemba? Bon, ya rien à dire donc o ba lobela ka ve na par na bango wana za makamu na bango mais na mabele oyo na linga na nga ve depuis bo mwana quoi donc ye ma leader nanga yango na biti na bima na pesi la ndeva makamba ve donc là otala la musique ni vraiment donc ni o epesa yo posa ya kokoma porte parole pour lobela ba musique. Bon na tala bo sentiment ndule na linga na musique trop donc na linga vraiment ndule depuis wenge bima c'est rêvé na héritier Watanabe aye wenge donc na ndo landé déjà na Hollande ve na par rapport ya ba musique ando kende na ba bandal na Hollande ve na oke ba bandal wanga pe mona mukia to kende ba bandal ba municipal na mona ve akota bandule abeta bandule na musique ba quartier sur place vraiment na go vraiment esprit ya kokota vraiment artistique ekota na nzoto mais donc to beta no li solo ya yo moko nanu hein donc déjà beta musique bon na beta ndule na beta vraiment ndule Betandule wapi? Na Betandule donc na ba milliers ya Japon na orchestre moko boy rumba de jeunes na longwaka na kenda banda na rumba de jeunes donc na banda luana donc makamuna lo ba président wata yebi. OK donc il y a pas beta musique donc tozo beta ma solo ya musique donc tozo lobela parcours ya héritier Watanabe na Shaba 5 o azali moko ba porte parole ya ba musicien donc il y a ba musicien na kati ya ba porte parole ya héritier Watanabe un Shaba 5 to loba soki ndeti na ndenge yo lingi musique boy soki chef d'orchestre moko asepeli na yo olongwa pa héritier okende kuna okokende mbala moko to ozonga non simotala ba bien fait ya héritier Watanabe. Bon, c'est que chef ngaza la mutu moya makasi ndeti héritier Watanabe pour goga na miso ya na éclaireur à contrôler Afrique ko kende pas mutu wana c'est que na ebina ntia to loba so ba proposer mbongo moko boy pour to ebike na minute jeune garçon nyonso a vivara na mbongo donc mbongo ndemteza donc mbongo ndemteza bien fait ya mutu moko boy donc ce qui va proposer mbongo moko boy to somi moko boy est-ce que ozala kaka pas héritier na lobela mambo ya Tokyo na makambo ya kati ya héritier to okopousa na mopandi ya kokende na bisika ba proposer somi wana ba kozala pembeni na ve nga vraiment po na nga kozala dans gauche droite na ligne na nga ngote donc nga souhait na nga zala ke na za na ve na lobela ve po wana za makambo vraiment oyo yelanga donc yesinga ke nga France aka approche ya ve donc approche ya ve na bikende makambo eza wana na approche ya ve nde makambo eza wana ouais donc c'est que y a bien pesa ali beaucoup tanaka. Bon, kokuta na ve na mona ve na ba partout na ba Brazzaville na ba concert ya masamba débat na mona ve na ba beach na mona ve ti azalaka na pigeon na kokolo donc ve nga na ndo mona ve tamo ba footing mais ko solo na ve na nuté mais na bike na solo na nga na ve mais ndengo sala ndenge donc ndengo yo koma porte parole ya donc ya musique ya wata donc na ebite soko zapi na kati ya comité no moko boye o ezaki ozana batu moko boye tozaka yo moko tozala pe na simano batu pe bazali si ba donc na simana nga batu vraiment bazali ba guerrier ba prêtre da ba bourgeois donc en tout cas place bazana pe si bango mboti na o tozana bango présent donc Kanyama azana parler donc il y a une vraiment sa sécurité na biso vraiment ya makasi louange David de chinois donc sécurité nanga donc en tout cas ma base ça mobile kitoko donc bango twana baza pe na simana yo donc bango vraiment parole na bango na nini na kati ya comité na yo ba parole na bango za ke soutien idéologie mayele onga na zala na ngote tanto bango ba ko pesa ngango donc ira chomba rolo banga te Shaba 5 tozana beto to sala beto so nsabona yo kai on comprend c'est je pas le rôle banga te Shaba 7 dans la place moko bo photo ça émission moko bo na linga ke to sala ngo boto so nsabona yo ke pota a bureau na nga base na nga mais na yebike bino ba président bozalaka soki ndeti mutu moko azana simano alinga loba ne loko mobo tant que yo za mukonzo mona ozomona maloba na bango lokwa neti na valeur te est-ce que yo poza na comportement na kati na comité na yo
te comportement eza te biso vraiment tomemaka droiture na alignement nde tovivraka dans alignement toza na organisateur na biso René Di Garçon Sersi mopanzi sango na Facebook napesi bambote na René Di Sersi babiye mopanzi sango na kati ya Facebook donc soko yebi Facebook bien te olingo ye bango malamu koleka donc kutana na René Di Sersi donc yinda zali mopanzi sango na kati ya Facebook oui tozonga na masolo na biso nde tobandeka koloba donc na album leto wata banzembu nini ovuma yo linga makasi. Bon, on a ba chanson de Baraker, maman na chanson. Donc so zo ranze mana Raker na isala rondeni. Donc shawana so na yo ko maloba non mo konzatsa na kati. Donc place il vient à comprendre te Richie Watanabe trop contrôle ya Afrique mobimba. Donc pas na bino so ki clôture batati. Shawana so yo ki ngo sati mati lupango ba clôture par rapport ya maloba wa tina nzembo Raker. Donc nazo senga na régie na biso a balancer biso nzembo ya Raker ya héritier Watanabe. La tête qui porte une couronne est sans repos. Béton, Fachi Béton. Papa Nafani, y a David Mangaya. Rachel Fouta, sans adversaire. Monganga Pessinga résultat. Y'a malaria 3+. A Komelinga ordonnance. Pendant la traitement bien. Kassia Bosana qui kotunanga. Soke banda ki ndenge nini. Alain Maki. Crampe na makolo. Baspernage solenganga. Vertige d'émotion, hypertension, ma titi n'a cesse à perfuser Patrick, qui perfusion des solutions. Baraka. Et Bandelia Bolingo et Rachel, trouble humain. Elle est Inganzoto. La grande dame, Maya Blake Colette. Elvis Sugar. Maman Jason Henanga. Le prince. Ah, maman Victoria. Maman Blessing. Diala. Fièvre nyonso na nzoto eza de bien malaria te futa plein de larmes dans mes yeux. Nifi. J'ai senti quelque chose de nouveau transfigurer tout mon corps. Comme Jésus en pleine foule sentier des mandats qui m'a touché. La kokyo bomba qui l'a boliko passi et ningi singaye. Pour un zoto nina ekosana. Les bandelia bolingo ya Raker trouble humain. Elle est Inganzoto. Ivarno Adou, Ted Junior Namba, Hector Gauthier, Patrick Abengele, l'homme le plus compliqué du monde. Des Chimanga, il y a Jean-Claude Mavanga, Rachel Fouta, amour me boya salité. Trésor Fouta. Destination commis peine. Go réduire tes papas. Ton côté terre promise. Tomber la laine à miel. Te renouveler alliance amour et lunate. Fabrice Mola. Kisana bambuna ke tolingana na yo. Tania Kwamadio. La paix au bois dormant. De retour sur ce plateau, on a profité pour pesa mbote na Esther Makanda babi ba mama kiboya na kati ya Tokyo bisika bazali donc ba mbote na bino ebele ba mbote ebele na Abraham Sita na France babi moyaya bisiko zali ba mbote ebele donc tokomona naka un jour ndenga yo lobaka mokilango eza ngo ya biso nyonso tokokitaka wana shaba nazongeli yo lisusu na nzembu na banzembu nyonso donc il y a wata donc na yebi ke nini oyo donc Raker wana pe ebeti makasi donc na balandi na yo vraiment to na bana selemba onyo sur Raker wana donc bozo zwango na ndeni maman na chanson chanson premier pona nga ya ngwana à part bagombe na gombeza ba maman na chanson ba kayu so rotation libanga po so rotation marteau peut-être mais ça moi passe mais Raker za chamon oyo marquant vraiment so na vani na yo kango na santa bien.
Donc ça t'a vraiment bien. Donc très à l'aise, moi donc kitoko, donc il chante dans na ebité. Donc so que na bar donc son nzembo ne betité à raquer, on a dans yo mona vraiment bien te. Donc faut oyo kango, donc faut pour sentir bien malam. Donc ngakutu na kenda ko sengango, na sengango mon frère, s'il te plaît, c'est le raquer. C'est le raquer na binango. Na binango vraiment na momi na nga na parler, makam na lo baso tu na ta CG Pablo ebisa yo. Na profiter na pesa CG Pablo bisika zali bambo tebele talara ye bisika zali donc to solo la bien makasa mo mbali moko ye barako solo la vraiment Chaba to zonga na parcours ya yo moko vraiment na comité na yo de besoin vraiment temps ya kokutana na héritier Watanabe. Bon, merci vraiment pour la parole. Biso na Gogan toza na relation moko vraiment qui oyo vraiment toza na approche vraiment na vete. Za relation moko bo biso toza na communauté Oto sali ke héritier Watanabe to soutenir yate ke bana ne ya pali do ba petit na ye to lobela rave to yebi ke ve aza leader a ba jeune do via solo la ka biso pe to pouye ve na par rapport nga beti la musique na ye ete ke ngai na nekiri na biso na base na biso ba bina ngate Chaba 5 akoyo za molobeli olobaka to mission de porte-parole na biso ya base na commune ya Japon c'est Lembao donc yo le belande ve héritier Watanabe po babandako le emata bomo nango makaformeza donc ni nezanga ka vraiment ke bokende bokutana na héritier Watanabe to ebité ezanga bino ni possibilité ya kokoma kuna numéro de téléphone bozana ngote to nini bon kokoma pa ve pas leader wa kangi kin akangi Afrique mobimba donc ezanango potoko makune ezanango kisite ezaka nde biso moronde contre taper makamuto sala poto sana ba projet musu photo sala ke photo song sabwe pone héritier Watanabe tant ya kokende suna ba répétition na ezate to sana makambo photo lobela wata ta ya kokoma kuna ezate mais kozwa numéro ve soit que kokoma place il va ça ezanango danger te mais toyebi ke to koma na effort nzambe emonanga osala ke pona bana bazala calme na makambo ba osala pona leader na bango héritier Watanabe Gogan donc muto opesa ne makambo na minute yo jeune wana pardon donc na tikelo micro donc lancer vraiment pe héritier Watanabe pesa message na yo akoyo kango wa merci leader donc héritier Watanabe Gogan leader Chaba yo molobe no na kata commune na Selembao précisément Tokyo Japon donc bana Japon mobimba soda na bino yo Chaba 5 de bopesa makambo tant pis pour les jaloux président Gisine gouvernement Paris soda na bino yo Chaba 5 ndenga tse makolo c'est que makambo ye moko akoti da muzindo donc soto tie ngape na rotia donc naza prêt makambo nyonso donc bana la timi wata Chaba yo alela toujours donc mingo le ba formezate nebi ke makambo simba kombana junior c'est resté ouvert na kata Tokyo donc ayebi ko makambo wana osengite pona tikeli o malobebele osengite donc tango soko loba oza na poso senga et pas héritier Watanabe nebi ke alandaka piki makasi alandaka piki bisika vandi donc nebi ke mardi na tongo a Roland émission oyo olobi nini héritier Watanabe asala nini pona base ya Selembao na kata Tokyo Japon watole la ka soutien leader en tout cas tole la ka soutien leader ko kita mabele oyo sala biso pe ba petit ne bien potolobe la rave to panza ngana bunda bituma ya grave pone héritier Watanabe na zoka na bunda vraiment bakanga pe na ba commune tole la ka soutien ve donc va aider biso na par rapport ke bankwa to sala makambo pe minene na kasa mabela Japon comment on avait ve so biso quoi to sali boye comme on pe ke ka likolo tolobe la ve to le kavana ba chaîne to panza ba sango ya ve et sala biso bien donc là tole la ka soutien vraiment héritier Watanabe Cédric Wata leka mokonzi abika soutenir biso te tenda le pétrolier maboko bank na ebike père azane social a soutenir biso maman Rachel Futa tenda donc maman social a te biso pe ba pona makambo to sala na profiter pe opesa mbote na Chimène Kidia Azaze babi masalanga Chimène Kidia Azaze mwana papa Azaze na Tokyo azana en France na profiter na peso bambote belé bisiko zali balobi donc toza ensemble donc na yo toza ka ensemble même si musika mais la fontaine kabana yeyo masana yo azaka kanayo ensemble Chaba 5 nazoyo kamwa rankini moko eza entre Wata na miel de son habité na ngambo na bino pe na Tokyo Japon so boyebi mambo wana déjà oui si toyebi makambo wana guerre d'esprit wana toyebi yango siko na ngambo na bino bozwi ba solution nini pona président na bino Wata bon pona solution tozwi en tout cas héritier Watanabe baza leader oyo azanga adversaire
mie de son na problème azo luka pona héritier Watanabe ye akokipe c'est ça ka ngane mtu nolanda ye donc na ministre héritier Watanabe ata do ye mie la ta lobi ndenge ni pona ve en tout cas vient répondre et ça ngane mtu ndo répondre donc atika ba des autres luka pona ve héritier Watanabe obeta musique na ça c'est adversaire avant na parler avant na déjeuner na ye héritier na ke Paris vers ke alandi héritier na Paris ba solo lia vers kiti bakin ye mie de son donc il n'a par rapport à ndoule a kokate mishka ku maison mais bon baloye biango baza bana wenge na boyango te mais wenga ngo photo tala ka soko na ministre mutu musicien ni azo briller azo vibrer makasi Chaba 5 nazo yoka pe na ngambo Fabrice pe na wata ke moi guerre mon peso sala makuna na ebite na ngambo na bino to soboye biango déjà wa si toyoka ki vraiment toyoka ki mais beaucoup supporter guerre ya Jina PMF ye makambo na ye vraiment en tout cas nga mona landa ngo ezate ye façon na parler azonga na parler lambela bana ye na mbai na ye donc leader na ngeriche watana baza kuna ta yoka bilobela nete do bilobela oya sala wana ezanga ne mtu na décharger na ozoe fa no kitsa ya ozonga na parler atika ba makambo sala wana ezanga ne mtu na kitsa carrière na ye tout de prendre bo sala comité na bino o déjà bo sala mo eloko moko bo ezake donc bato bamona déjà que bino pe bolobela ka héritier Watanabe na kata Selemba si to sala déjà événement liboso to sala des événements liboso événement to sala donc na miso so koti dans la chaîne abiso YouTube donc ça vraiment donc il y a craqué donc maloba la nini po balandi bazana posa ba yebe événement ngezala nini bo sala ka nini na premier événement na bino donc biso to na posa to yeba ngezala nini yebisa biso vraiment malamu ouais zalaka émission to sala ka comme que ya kolobela ve po to sala ke lo mo boye comme que to panza sango ya ve émission to sala ke zare émission liboso to lobela ka ve na par rapport ke ve ndenga zo beta musique il va zo voyager trop héritier Watanabe na miso ba benga e papa voyage donc il muta voyager trop bientôt go aux États-Unis vraiment donc ça audience bino ba obozu biso na sima boye ba ke nazana kati ya Tokyo na Selemba ou na Tokyo Japon donc nazana ba porte-parole ya héritier Watanabe na kati ya mabele ya Tokyo na bango nde tozobeta masolo ya koyeba nyonso na kati ya vie ya héritier Watanabe Chaba 5 na yebi ke watazwaki 57% na diplôme de tandenge bimaki bona ebite bino pe bokende ko fêter na ye to bozwaki tango ke kuna te biso ku tu fête banda via azwaki to fêter ki na part na biso mais fête salami vraiment bien te salami bien te ndeni bino nde bokende bino te donc ya biso vraiment donc toza na fête na biso moto rosala biso moto zo engagement ya fête na to dépasser héritier da leader na biso donc to bisa va mbongo to payer ba champagne na part na biso to ba ba champagne donc c'est le jour wana na yebi que jour wana biso pe to yana ba caméra to tia to tala ngo ndenge eleka si na invité bino vraiment le journée faut bozala mais le journée to fêter to repesa bino donc date na jour autre fêter et ça là vraiment donc ambiance vraiment il y a des gars ya tembe na pesi leader na nga pesa sa bambote belé héritier Watanabe goga diplômé ya makasi donc il y a 6 heures na profiter faire opesa mbote na bana ya PM de la SAP na Mosina donc bisika bozali na yebi ke bino tout bolanda ka la Fontaine Kabana na Apic télévision na pesi bino bambote belé bisika bozali Chaba 5 to komi ko chiter na émission na biso na yebi ke to lobe belé na nyonso to tuko loba bana ya Tokyo Selemba na Japon ba simba nini wa bana Tokyo Japon na minute boye ba ke Chaba 5 leader sans adversaire a pere mokonga yeyo ya molobele héritier Watanabe gogan totorine éclaireur papa na Etiana e Burkina donc ngayo ndem tunopesi la makamba leader na minute yo na loba makasi donc donc tous les bana wenge bopesa chance na président na biso héritier Watanabe ye aza leader oyo ayokisa alongola wenge mobimba soni eza na bana misusu babima bakenda basimba ba pentacle moko boye ya ba 2 semaines 3 semaines 4 semaines ba succès na bango sila héritier Watanabe ye na lupembana na marque na ye premier album to mona que tout va bien deuxième album to moni koto sata koto dans mokili to moni que kitoko donc héritier Watanabe c'est posam ta sata pour tangi sata mokili ndeti ka osambela te na sambelaka na ngai donc nzambe asambelaka te osambela suna ndeti nga na muta mokili mais na sambelaka comprendre donc mingi vraiment le beza te o na lobi yango na to soutenir ka ve bana Selemba bumbu ngiringir donc gouvernement de la SAP Léopard du Japon donc il to soutenir ka ve héritier Watanabe gogan éclaireur yango to kapé donc papa Chomba donc toi na posa to moni pe na plateau na biso donc azana biso mais to kutana na Ira Chomba apesi la tamwa de momo boye po bana toko Japon bisika bazali bazolanda epe bonjour ndeko bonjour journaliste balandi na biso baye bayo ozanani
nanga charge à base nanga charge à comité ngande mutu na sara pour bon, nous a maître vraiment yondem to simbi donc yondem to simbi vraiment mambo etali vraiment dans sécurité ma comité ngai journaliste so ngai te ma watro au sentir na ngai base na ngai comité na ngai mais kombo pe to zwaki te kombo nani anga kombo na ira chomba papa na mex ira chomba papa na mex na chomba papa na mex na chomba donc babi ira chomba nzambali kofi donc soko pusani mabe na base oyo donc kokutana na ira chomba nzambali kofi ba dédicace non na nani mbote na bugomestre na ngai ya komina Selemba Augustin Bikinda mbote na ve na nga Anoara champion ikofe pela mbote na ve na nga Rojani wa Merando mbote na mama na nga mama Mireille dakanga mufinuka Selemba mama Mireille Bez Mbumba na ba oyo ba yebi yote donc baza na posa ba yeba yo po ba monyo lisusu na plateau na biso ozanani na kati ya comité ya ba porte parole ya Héritier Watanabe na Tokyo. Wa ngai nazali marketeur ngani mno sa marketing ya réseaux sociaux mobimba ndeti kaka vena nga Francis Dibaya banini kwa na sala kaka marketing ya réseaux sociaux pona biso les amis de Wata na kati Selemba ou to pesa makambu mais na pesa makambu na biso to ana besoin ya soutien to bina na besoin ya soutien ya président na biso Nostago Gato Torina ya Tembe l'homme ami Anjimi de Moso to moni pena soutien na e sala biso makasi pe to bunda na befort na biso ya kwa fêter na ndenge fe na biso uta ko 57% après 21 ans atika chiki lelo azongela nga 57 faut ko féliciter quand même ya na o pazo sala na o minene pona e makambo zo kende kitoko mais bambote na ngai na opesa kaka na mvandu azaka ka moko mvanda azaka ka moko père na biso tete nda ile mwene maboko banki ya mama Rachel Futa na pesi bambote bele kote azali na pesi famille Héritier Wata Mubimba na pesi patron Bogos Abed Ashur na pesi lisusu le boss Eric Mandala na bike liboso na bino tozo makambo Osea Diallo tebike liboso mai na sima mai biso pe toza awa tebike makambo opesama les amis de Wata na Selemba biso yo to pesa pena makambo tebike makambo goya tellement que to teli kofi tebike li kofi pe goya to kotutana te obanga mutute to sa makambo na biso na ndenge na biso poto sepisa pena na oyo biso to sala po makambo eza makambo mikete yo président Goga makambo ya makambo mikete merci président na nga esiko zali ba bon dimanche belé na orchestre na biso mbimba ya Latine Wata donc CG donc to bengi CG pa ya opese la oaye ba obazo landae ba ye ba pe ba zo ba dédicace na bango bisika bazali tina balandi bazo landa yo na kati ya comité ya ba porte parole ya Héritier Watanabe ya Semba yo zanani ngana za secrétaire général ya mouvement vraiment quoi yende mto simi mbongo vraiment ya kati ya comité donc côté wana vraiment côté secrétariat ngandi na zo gérant quoi OK ba dédicace no sko na banani ba obazo landa yo bisika bazana bandako ba dédicace opese pa banani bon ba dédicace na ngana pesi ya Jean Sila Noir ya Willy de Campo Ergil Boss Gianni Brator ba vient na pena donc bambote be na pesi bon. OK merci beaucoup kitoko tozongi susu na invité na biso na o tozobeta masolo ya Héritier Watanabe koyeba nyonso na kati ya parcours ya Héritier Watanabe Chaba 5 donc tozokoma dia na suka na invité lilobano ya suka eza nini bon liloba na nga suka eza kaka na message na opesa na ba fanatique nyonso la team Wata donc bana bino yeyo ba petit na bino ba leki na bino ba ya na bino bo soutenir bango ne loko ba osala po la team Wata eza mouvement na biso dans la team Wata ya bima ki biso pe to poussaki to soutenir ve place nyonso ve okende ba concert tout oza na ve en tout cas que message ka to pesa na ba fanatique nyonso la team Wata botia biso ka bo mona biso bo soutenir biso to le la ka ba soutien na bino donc ça bino biso pe to vivre te donc biso pe place to pousser to bi ke bino pe kuna ba soda makasi donc to za décider ya ngwana vraiment mingi ya loba vraiment sou ezate donc bambote na ngana pesi pa grand chanteur chef d'orchestre Mishka Ndoi ya yemo président Héritier Watanabe bambote ya trop mbote na ambulance le grand animateur animateur ya deuxième voix Bercy Mwana donc il a minute d'ailleurs Bercy biloko moi asali mikolo so yango donc yemo ko kokalse na pesi mbote na ngai na miyembe grand chanteur na pesi mbote na CG na biso ya Daniel Mwananteba donc Augustin Kabuya CG sur ya base ya mouvement donc la team Wata Mobimba mbote ya trop Chaba 5 skoyo ni na bino za kawapi donc bureau na bino ya comité na bino za kawapi
Ba biso bureau na biso comité na biso ça na katika avenue Matota na Tokyo Japon na direction Koweït numéro 62. Na coin wana ka lupango kwa ba minizemo bazalaka wana soki moi référence mo bena muto awuti wenda selemba wuto awuti ba ipen au transport ni pa ko mabiska bini bozali. Ba na muto awuti ipen fa kita azui transport ya selemba okita na Rekinsala. A Rekinsala tuni station LED ya Orange avenue Matota direction terrasse numéro 62. A mon abiso soka wuti nzela ya commune ya Gombe soka zoya akiti référence ka tout justement na Kinsala à côté direction Koweït avenue Matota direction Koweït na coin ka numéro 62. Siko soki ke a 8 ans oya te mais numéro téléphone pe sala bien nini ezate numéro téléphone ezate te numéro téléphone eza na bande konoso ba olandanga ba fanatique na biso ala timi wata ba o bazana besoin ba contacter biso na numéro na biso pa ba yeba biso bazwa biso numéro eza 090 42 80 566 ko bandelango 090 42 80 566 wana so bobengi bozwa vraiment en tout cas base dans les amis de Richie Watanabe Gogan. Donc question mo réseau la ngai ya suka poto chité na émission na biso ndengo za wana soki ba proposer ba pesa yo $15,000 otika no lobela Richie Watanabe o salango nga vraiment na ve donc nga fona lobela ra ve mbongo ko sangate. Ok, donc ni ne asuka réponse na suka za non alobi donc ye ako persévérer na Richie Watanabe bisiko zali na yebi ko landi mission au malamu vraiment bisiko yo zali ke base ya selemba na kati ya Tokyo bazawana bazo lukayo donc soutien na yo e ko sala bango bien au mona bango bisika bazali tozalaki na kati ya selemba na yembela kibino les amis de Wata na Tokyo Japon donc na sebeko selemba ende to tourner émission oyo soki bo sepela ki émission oyo binos na bandako bisika bozali bopesa merci na biker by le rêve o azali sima ya caméra na pesi mbote belé na papa dinanga nga réalisateur na biso na pesi mbote belé na monteur na biso JK donc bisika azali JK Mega bisika azali na pesi mbote belé na pesi mbote belé na Gerabi site na France balobi donc toujours quand nous on va toujours mabela on toto koma pe toko ya wana donc Gerabi site na France bambote belé bisika yozali na pesi lisusu mbote belé na famille Makanda na pesi mbote belé na famille Makanda mbote belé na ba fidèle nyonso ya Sebeko Selemba 1 tokutani mbala ya sima na numéro mususu.